Salut, salut, bana monde entier. Salut, salut, bana monde entier. Salut, salut, bana monde entier. Bato nyonso balinga Blandine Osako blanc blanc. Nga nayeka na likambo moko ya petite moko boye. Alinga ameka nga. Nga nalobaka trop te na internet. Je ne parle pas beaucoup. Nasalaka mosala na nga na kimia, natongaka pe mutu te. Natongaka mutu te, nasalaka mosala na nga na kimia. Yo lokola yo ozoluka nga naloba, naza deja libanda. Kaka boye, nayebisa bino bo se connecter. Kaka boye nga bafingaka nga te, batiaka mutu na nga na se te. Na mwana matete ne grandi na matete, na mwana oni britannique. Yo ozomeka olingo bano fongola monoko na ofinga nga. Yo okofinga nga yo ndenge oza wana. Ba petite ya salite, ba petite ya nzala. Yo okofinga nga. Yo okofinga nga. Na otanga kombo na yo te mpo na koluka kofula yo te. Omoni nga natiki siko ba petit na palais. Naza kokende oyela yo. Mongongo na ngai ekauki na na banji na ngai naza koke bitumba wana eza bitumba banzoko. Kokota yango te. Naza koke bitumba wana eza bitumba banzoko kokota yango te. Mais yo olingi olaka olakisaka yo oleki nga na esprit. Nga balekaka nga na esprit te. Nabotama na nkoda kola na kanai. Ta ba fille moko boya ba pampa ba salite na na dossier no mobimba na maboko adresse no complet. Na na dossier no mobimba nde naza boye na oyela yo na na nzela omoni teni na nango bana monde entier bozala branché teni nalati yango oyo na obeto mpe na makofi lokola mwana ngai nabota imbécile no nyama yo ke finga yango tikela na ba voice yo hein olataka deja ngwanzu kobanda mutu ti na makolo yo imbécile yo okosaka na ngai yo epuis nazo eso na bilongwa na makambo makambo wana natanga kombo na yo te ya nasala ba live nayebi bato ngai nasala ba live yo mona ngai natelema na vino mpo ngai nabenga yo yo ngai naya koluko na ndako na yo est ce que ngai blani naye koluko mpena na ndako na yo yo ozo mona ngai deja nasi nakelela yo nabelela yo kesalela ngai boye yo ozolela bakenke na bafinga balongola bavideo ngai nakoteli lokwa zoba moo boye hein nakoteli lokwa zoba moo boye keno te aza petite na biso imbécile no nyama oyoki nga yo kosaka na ngai yo olali olamuki mpo ofungoli munoko na solo wana okeloba na ngai yo hein yo okosaka na ngai yo ota omitali banda na mutu tina makolo makambo ngai nasala na vie okosala yango ngai nafuta bata misala na mboko ya mbesi no nyama oyoki yango ozo comprendre nalakaki yo très bien nayebisaki oke lelo ekoleka te lelo eleka te ngai alobaka trop te omoni ndenge eza boye bongisa makofi bongisa bombe lacrymogène mpo mondele ngai naoyela yo Na mabe, na mabe makasi kobanda lelo ti lobi na mutu akanda koleka. Parce que je ne parle pas trop na internet hein. Naloba mingi te na internet. Naloba ngo trop te. Nakobeto lokola mwana nga na bota imbécile no nyama. Na na nzela. Lokola yo nde omimoni lokola oza yanke, lokola oza pomba, omimoni lokola yo nde. Ozwaka pe ta ya kobenga nga na telefone na ngai mbesi ngai soki nayebaki oza connaissance ya baleki na ngai na ngai nabenga yo te eh yo okopusana pembeni na ngai ata na bakishasa makambo ngai nasalaka yo okopusana pembeni na ngai yo zoba eh okopusana pembeni na ngai yo makambo ngai na nango na kini yo oza nango ata solo ata mwati ya pamba yo kutu babotaki babotaka yo gauche droite bati babala yo ata na mboko babala yo babimisela yo mbongo ya kobala yo ya libala ozokanga ata nini nini moni momakeno na minute oyo deux week-end successive eza mariage no yo petite ya salite petite ya nzala oyo balalaka libanda yo ozo continue mpe kofungola monoko na yo nayesa kokende oyela yo omoni lelo ngai nalobaka trop te eza kaka information mpo nayebi kozotala yango eza information nazoyela yo yo na oyela yo bodiembela na nsima bamusicien mpo balala bino ngai balala ngai epa musicien te ngai balala ngai epa musicien te na petite ya nzala te nayaka na makambo na ngai navanda na barestaurant makambo na ngai nakelelaka ata enero te mbesi no nyama olingi omeka ngai yo olingi omeka nga omemaka omeka kotyela nga bavoice lokola yo nde nani zela soki ozomona nga en face kamera video ezali mpo nga nazalaka bongo kamera moto abenga nga mpe te bapekisa natya na se na kotia te depuis lobi ozopenga nga blani tya na se na otya te bafille ya boye fo kokomisaka bango ngai namona odi britannique namona matete ne grandi na matete nabotama na omeza namwana matete ya solo na mwana oni britannique nakomemo likolo makasi mbesi no nyama olingi nafula yo olingi nafula yo ebembe na yo meka suki kotia na voice omona tufi na onyama yo na bano biso biloko ngai na yango na Kinshasa yo osomba ata terra pamba yo imbécile no nyama ofuta bata misala ata na poto awa yo bayebi bayebi ata na chambre de métier est-ce que quelqu'un te connaît toi sale pute va connasse.